Botondi na banso mpe topesi na bino mbote bipai bozwami mpo na kolanda biso, bandeko mpe bakolanda biso na nzela ya television, YouTube. Mbote na bino banso. Tozali kokoba kolobela mbuma ya Elimo Santu. Lelo tokolobela loboko. Sango Roger Malobo, mboka yo. Merci mingi, Mama Regine. Merci na bino banso, bandeko balandi. Boboto bwa Mokonzi bozala na bino. Bo elobi Mama Regine, lelo tokokoba mateya mai matali mbuma ya Elimo Santu. Mbuma ezali se yoko, bolingo, kasi bolingo ekobotaka mabongi ebele mpenza. Mpe kati ya mabongi maye bolingo ekobota, tokokuta mpe libongi tobengi loboko. Na grec ezali bongo pistis. Tokoki koloba ezali boyambi, kasi elingi koloba mpe loboko, zambi okati ya boyambi, soki ozali na boyambi oyo na Nzambe, oyebi Nzambe, okomona te Nzambe azali na loboko to mpe fidélité oyo na biso. Yango wana atikaka biso te. Toyokaki boniboni profeta Ozeya na buku ya ye alobi te bolongani bwa ye, bolongani ya Nzambe. Nzambe akotala ekolo ya ye lokola bolongani. Azangi loboko, kasi Nzambe akoboya ye te, akotika bolongani bwa ye te, akotika ekolo ya ye te. Akomema ye na eliki, mpo te kuna na eliki, okati ya mikakatano, kati ya pasi, asalisa ye mpo te azongela Nzambe, azongela Nzambe okati ya loboko, zambi loboko la Nzambe ekosilaka te, fidélité ya Nzambe ekotikalaka seko. Yango wana libongi liye oyo euti na Elimo Santu, loboko, ekosalisa biso mpo te okati ya bomoi bwa biso awa toyambi Nzambe mpe toyebi Nzambe lokola Nzambe oyo azali na loboko oyo na biso, biso mpe tozala mpe na loboko, loboko na kati ya baengagement tozwi oboso bwa Nzambe to mpe oboso ya baninga, na kati ya libala, na kati ya mosala, bongo na bongo. Loboko lona eutaka na Elimo Santu. Tokomono na mikanda misantu, tokamata ndakisa ibale. Ndakisa ya liboso ezali bongo Yesu Kristu. Yesu Kristu aponi bayekoli ba ye, bazalaki bato ya Galilea. Aponi bango 12. Ntango baye o engumba Yeruzalem mpo na Pasika, balei lisanga, alakisi bango bolingo, akeli Eucharistie esantu mpe ayebisi bango: "Bosalaka bongo mpo ya kokanisa ngai." Bakei kosambela na lobala to mpe na elanga ya Getsemani. Kuna baye kokanga Yezu, kasi bango bakimi, bakei na bango. Mpe na butu wana, Santu Petro akowanga na Yezu mbala isato. Mpe toyebi te moto akokamba ye ezali bongo moko wa ba 12, Yudasi. Bapostolo batambolaki na loboko te oyo na Yezu Kristu. Bazalaki na mabongi ebele, kasi mbeba mpe ezalaki mingi mpenza. Likambo oyo batalisi biso wana, boniboni bazangi loboko oyo na Yezu Kristu ntango Yezu Kristu akonyokwama, akoleka na pasi na malozi, bango bazalaki te. Ntango Yezu asekwi, esika te aluka bayekoli basusu baembele bazali na loboko koleka ba 12, achange équipe te, akamati se bango, apesi bango lisusu confiance. Loboko yango wana. Loboko ekosalisa mpo te moto arenouveler confiance. Moninga asali ngai mabe, kasi likambo te. Lokola Elimo Santu abotaka mbuma ya loboko na kati ya bomoi bwa biso, likambo te, nakopesa ye confiance. Nakolikia te mbala ekoya mbela kosala yango lisusu te. Nakolikia te akobongola motema, bongo na bongo. Tala ndenge loboko ezalaka. Yango wana Yezu apesi mosala na bayekoli ba ye. Baye kati ya bango moko awanganaki ye, mosusu akambaki ye, bango banso bakimaki na bango. Apesi bango confiance, apesi bango mosala. Loboko nde yango wana. Ezali mbuma ya Elimo Santu, kotala baninga na miso ya Nzambe, zambi lokola Elimo Santu akobotaka loboko kati ya bomoi bwa biso, akoki mpe kobota mpe loboko kati ya bomoi ya baninga. Akoki kotinda moninga na nzela ya bobongoli motema. Zambi toyebi te Nzambe akeli moto na lolenge la ye, mpe apemeli moto oyo akeli pema ya ye. Lokola te moto nyonso akulaki deja Elimo Santu ntango Nzambe akeli ye. Yango wana Elimo Santu akosalaka mosala mwa ye bobele na bomoi ya biso bakristu te, kasi na na bomoi ya bapagano akosalaka mpe mosala mwa ye. Talaka ntina nini tosengeli kozala na confiance na baninga, tosengeli kozala na loboko lokola te elikya te moninga akoki kobonga, akoki kobongola motema, bongo na bongo. Mpe tomoni te awa Yezu apesi bango confiance, alakisi bango loboko, atako basalaki mabe na ntango ya malozi, bamononoki te, apesi bango mosala, bokende boteya sango elamu. Basali mosala yango malamu mpenza. Elembo te atako moninga azali na mbeba, zala na elikya te akobonga, zala na elikya te akokoma malamu, zala na elikya te akobongola motema. Yango ezali nde ntina ya loboko to mpe ya confiance tosengeli kopesa na baninga. Tokomona yango mpe mpo na baboti ya na kati ya libota. Moboti osengeli mpe kozala na loboko lona confiance oyo na bana bayo, elikya te mwana akobonga, azobela kasi akobika. Mpo na nini abika te? Mwana akotambola nyoka nyoka, elikya te akozonga na nzela, lokola mama ya Saint Augustin, Saint Agostino, azalaki kotambola nyoka nyoka. Mama wa ye Monique alembaki te, elikya ezalaki loboko na mosala, andimi bo mama asengeli kobokolo mwana, mwana abonga atako mwana akotambola nyoka nyoka. Monique abwakaki elikya te, azalaki na loboko ona etinda azwi bo mama oyo asengeli kokolisa mwana malamu. Akosambela, akosambela mpe talaka Santo Augustino akobongola motema, akokoma kutu episkopo, pasteur, mpe akokoma mosantu monene mpenza okati ya eklesia. Mpo ya bosukisi na sango elamu Santu Luka eteni ya 14, papa oyo mwana ya suka ayebisi ye, pesa ngai biloko bya ngai nakende, ndambo ya biloko bya ngai. Papa apesi ye, mwana akei, ata ndele mwana akozonga, akobongola motema. Yango wana mokolo moko azotala esika mwana akendaki, nzela mwana akendaki, amona mwana azozonga. Baye koyebisa ye te ete tala mwana no azoya, kasi ye azotala nzela esika mwana akendaki, mpe mbala moko amoni mwana na ye azozonga. Zambi azalaki na elikya wana, abungisaki confiance to loboko ona mwana wa ye te, ona mosala mwa ye bo moboti to mobokoli okati ya libota te. Amoni mwana azoya, mpe ntango mwana aye, mwana akamwisi ye na ndenge ya malamu mpenza. Ayebisi ete ebongi nazala ata mosali wa yo, nabongi lisusu kozala mwana wa yo te. Tata amoni te mwana achange. Mwana mbele azalaki lolendo mingi, konyokolo basali, kasi ntango akendaki, lokola papa azalaki se na elikya te mwana wa ye akobongola motema mpe akozongela ye, talaka mwana ye kozongela ye, mpe ndenge elikya ya papa, loboko la ye, confiance apesaki na mwana eboti mbuma. Mwana abongoli motema, akosenga te ete akonza basali, akoloba te malamu nazala moko wa basali ya yo, zambi nabongi lisusu kozala mwana wa yo te. Abongoli mpenza motema. Ewuti wapi? Ewuti na attitude to na ezaleli ya papa wa ye. Ekotalisa azali na loboko, loboko lokola te fidelite na mosala ye azwi bo papa. Papa to tata na kati ya libota asengeli kolikia te bana bakobonga, bakozala malamu. Se bongo mpe mama kolikia te mwana azobela akobika, mwana akozala malamu, mwana akotungisa yo mbele etamboli ebe akobonga, akozala malamu, akozonga na nzela. Ndenge tomoni yango na Santu Luka eteni ya 15. Yango wana libongi liye Elimo Santu aboti o kati ya bomoi bwa biso, pistis, oyo babengi na lokota ya greke pistis, boyambi to mpe loboko to mpe confiance tosengeli kopesa na baninga, ezali na ntina mpenza. Ekotalisa biso te Elimo Santu akosala mosala mwa ye o kati ya biso mpe akotinda biso na nzela wana ya kopesa baninga chance. Nzela wana ya kolakisa te ya solo mpenza moto bakeli ye mpo te akumisa Nzambe, bakeli ye mpo te asalaka mabe te, kasi asalaka malamu. Kozala na elikya wana mpo ya bana ba yo, mpo ya baboti ba yo, mpo ya moto nyonso te. Moto nyonso asengeli kobonga, asengeli kobongola motema mpe kondima Nzambe, kokumisa Nzambe, kosalela Nzambe na bomoi bwa ye. Merci.